Na komba tata ya mwana pe tata molimo mosantu, mbote mingi balanda emission kimia na libala bipai nyonso bokutami wa bino mama Angèle Afonso. Ya solo Nzambe aza malamu, aza bolingo. Tokopesaka Nzambe merci mingi ntango nyonso ntango tokokutanaka na tie na emission oyo Nzambe apesa na biso. Ndenge Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani butu moi azali koyebisa biso ete boyela nga ba solution kasi ba problème te. Soki totali boye emission ekosungaka biso mingi à travers le monde nde bokolandaka biso, tokozwaka ba message na bino nde bokomelaka biso ah maman Angèle ya solo sujet oyo esungaki ngai, thème oyo esungaki ngai. Mpo na nini tolobela ntango nyonso na ba sujet? Ba sujet eza moko ya makambo oyo esalama kati ba famille na biso, mpo vie na biso ya libala ezali ya libela, tobalanaka mpo na libela. Alors na kati na foyer makambo ebele ezalaka oyo etungisaka, ezangisaka kimia. Yango wana Nzambe na biso na bolingo na ye inspira biso emission oyo, apesa biso yango tokoka kopesa ye maboko ndenge Papa Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani butu moi azali kosenga biso ete topesa ye maboko. Bandimi boyela ngai solution kasi ba problème te. Soki na kati ya ndako ya libala papa na mama kimia ezali te na kati ya ndako, toyebi te eske na kati ya ndako ya Nzambe tokoya na kimia? Soki kimia na kati ya ndako ya libala ezali te, na bandako na biso soki kimia eza te, eske na etonga ya Tata Nzambe tokoya na kimia? Yango wana Nzambe na biso asengi biso ete kimia na kati ya mabota na biso, kimia na kati ya lingomba, kimia na kati ya mokili. Yango wana biso tozali kolobela mingi kimia na kati ya libala. Yango tokolobelaka mpo na kati ya libala soki kimia ezali, tokoyeba mpe kotia kimia bisika bato bayali. Nzambe alobi na biso ete esengo na baoyo batiaka kimia bisika kimia ezali te, bakobengama ya solo bana Tata Nzambe. Na kati ya mokili toyaki mpo na kosalela Tata Nzambe, magetu komekama, kofingama, kotiolama, kobundisama, kasi biso tolapaki ndai ete toyaki na mokili mpo na kopesa Nzambe na biso maboko, kosala mosala Nzambe apesi biso, pamba te mokolo ya suka tokotunama, eske mama, papa, mokumba napesaka yo, mosala okendeli na kati ya mokili osala, osalaki yango? Donc voilà, soki olobi ete ah, papa ya solo bato bazali kobundisa ngai, nakoki kosala mosala Tata Nzambe te, ah papa, bitungisama elekaki, wana okotunama. Pamba te bana Israele ntango Tata Nzambe atindaki bango bakenda mboka ya Kana, babangaki, bamonaki bilombe baza kuna, balobaki ete ah Nkolo, tokoki te, pamba te tomoni bilombe baza kuna, tokoka bango te. Na ntango wana basalaki nini? Bazwaki punition epai Tata Nzambe. Tata Nzambe asepelaki te, pamba te batosaki ye te. Babosanaki ke Nzambe azalaki kati na bango, atambolaki na bango elongo. Babosanaki, babangi bilombe oyo bazalaki kuna. Kasi na bilombe wana Nzambe azalaki na bana mibale, Josue na Caleb, ba oyo bandimaki bafronte bango, kasi balongaki, basepelaki. Tata Nzambe asepelisaki bango, bakotaki na mboka wana Kana, bango mibale ka Josue na Caleb. Yango wana mokolo wana Tata Nzambe akotuna biso, obangi banani mpo osala Tata Nzambe? Tokopesa raison te. Yango wana biso mpe tokobanga mutu te na kati ya mokili, tozosalela Tata Nzambe, tozosala Tata Nzambe ata bitumba gauche à droite. Yo mwana Tata Nzambe, yika mpiko, salela Tata Nzambe, pamba te mokolo wana Tata Nzambe akotuna yo mosala oyo napesaki yo, osalaki yango? Mais soki olobi ye nasalaki te mpo na boye, mpo na boye, okozanga raison. Tata Nzambe akosepela na yo te. Ndenge tomonaki bana Israele, ndenge Tata Nzambe apesaki bango etumbu mpona nini baboyaki kotosa oyo Nzambe ayebisaki bango, bokota na mboka Kana. Kasi mboka Kana wana oyo te, mboka wana ezalaki boye, ezalaki boye, voilà. Mais Josue na Caleb bakotaki na mboka wana oyo Tata Nzambe alakaki bango. Babangaki mutu te, babangaki eloko te, pamba te Nzambe azalaki na bango elongo. Biso mpe toza na Nzambe elongo oyo apesi biso mokumba oyo tozotalela Nzambe oyo apesa biso mosala na kati na se ya ntango tozosalela Nzambe na biso. Bata mokili baza kaka bata mokili, tokobanga bata mokili te, tobangaka na mosala Tata Nzambe, tobangaka bata mokili te. Bakobundisa yo gauche à droite, kasi yo yika mpiko, yika mpiko na mosala Tata Nzambe apesi yo, pamba te mokolo wana okotunama. Mutu wana yo ozobanga to bato bazobundisa yo bakozala te mokolo wana, yo kaka na Tata Nzambe. Exemple nalobi ya solo, nalobi na ntina ete bana Israele, ndenge Tata Nzambe alobaki na Moïse bakende na mboka, bakota na mboka Kana kuna, babangaki bilombe. O oh, tokuti bato ya bilombe, o oh, boye. Kasi biso toza na elombe ya bilombe. Nzambe ye nde moto aza elombe ya bilombe, ye nde aza na biso elongo. Ntango ozosala mosala tata Nzambe, okozala vide te. Nzambe akopesa yo quelque chose, akozala na yo elongo. Yango wana biso na kati ya biso Kimia na Libala tozali kosepelisa Nzambe na biso, et puis tozali kosala mosala ndenge Nzambe azali kosenga biso, mosala oyo eyokani mokili mobimba. Yango wana biso mpe tokobanga eloko te, toyebi ete toza na Nzambe na biso. Moto oyo aza na Nzambe abangaka eloko te. Donc voilà, pamba te Nzambe oyo aza kati na biso aza monene, aza makasi koleka, aza motuya. Yango na Nzambe na biso azwa lokumu. Yango tokolobelaka mingi na basujet, na basujet ntango nyonso. Voilà, batata na bamama, Nzambe aza malamu, aza bien. Ndenge nalobi, tokolobelaka ntango nyonso na basujet. Basujet eza bien mpona biso. Basujet, ndenge tolobi ete na kati ya basujet nde tokolobelaka makambo oyo ezali koleka kati ya bafamille na biso. Lelo, sans plus tarder, batata na tokolobelaka etali sujet ya égoïste. Mpona nini kozala égoïste na kati ya mariage, na kati ya libala? Égoïsme eza mabe na kati na foyer, na kati ya couple, na bacouple. Égoïste eza mabe, kozala égoïste te. Égoïsme eza mabe na kati ya libala. Égoïsme elingi koloba nini? Batata na bamama oyo bozali kolanda biso na kati na biso Kimia na Libala, ndakisa motu mosusu soki avandi na kati ya libala, aza motu moko amilingaka ye moko, amilingaka ye moko. Makambo nyonso oyo akoki kosala ensemble na mobali na ye to na mwasi na ye, mais ye akosala yango toujours na ye moko. Akomilingaka ye moko, amilatisa kaka ye moko, azozwa soin ya ye moko, azali kotala conjoint na ye te, azali kotala mpe conjointe na ye te. Égoïsme, donc omilingi kaka yo moko, omilatisa kaka yo moko, ota kaka bien babien kaka ya yo moko, ozotala kaka intérêt personnel ya yo moko, kasi ozali kotala molongani na yo te à côté. Yango babengi égoïsme. Eza mabe na kati ya libala, pamba te égoïsme ezali moko ya sujet oyo mpe ezangisaka mpe kimia na kati ya libala, ezangisaka kimia na kati ya libala. Batata na bamama, na ntina nini na makambo oyo nyonso? Mpona kotala na kati ya libala, omoni mwasi na mobali, surtout na biso bamama, tokomonaka soki papa azali kozwa soin na yo mama te, papa azokomikipe kaka ye moko, atalaka même pas mama. Mama aza ndenge nini? Mama azolata ndenge nini? Mama azali kolia ndenge nini? Est-ce mama aza na souci ya likambo moko boye ezotungisa ye quelconque? Mutu wana asoki na moninga na ye te. Voilà, batata na bamama, na kati ya libala siko transparence faut ezala mpona bolamu na bino. Égoïsme na kati ya mariage eza mabe. Eloko kosepela nango, moninga nde mpo asepela nango, mpo 1 plus égale 1. Ntango tobalanaka, tokomaka eloko moko. Ezalaka mpasi omona papa abombamaka bombamaka, azali kosala likambo moko bo azobombama, mama mpe abombamaka bombamaka. Eza kitoko te, yango te eza kimia na kati ya libala, mpo wana ekomema mpasi na kati ya libala, ekozangisa bino kimia. Égoïsme ya komilinga yo moko, ya kosala makambo nyonso yo moko en cachette, moninga azoyeba te to moninga aza kutu kuna te. Donc oza na intérêt moko te ke moninga akota na kati na likambo na yo. Wana babengi égoïsme. Égoïste eza kitoko te. Égoïsme na kati ya libala eza mabe. Ndenge nauti koloba, mama soki aza na ndako, eza mpo na bien na bino. Papa soki aza na ndako, eza mpo na bien na bino. Kasi akolobaka oyo eza yanga, wana eza bokabwani na kati ya libala, bokabwani. Égoïsme wana eza na makambo ebele, eza na bavolets ebele na kati ya libala. Moko azali kosala likambo intérêt ya bino mibale to ya libota, okomona moko akomi déjà kozwa position na ye ya koloba ete oyo eza ya ngai, mosala oyo nazosala eza ya ngai moko, ngai moko nazomona mpasi, ngai moko nazosala boye. Déjà na kati ya libala, papa okaboli, mama mpe soki oyeke oyo mpe eza ya ngai moko, ndako nazotonga, babi na ngai eza ya ngai moko, ya famille na ngai, donc moninga akota na kati ya likambo wana te. Eza mabe, eza déjà bokabwani. Bokabwani oyo tozomona kati ya mabala, mabala mingi eza kokabwana kati ya bandako oyo bato na libanda bazomona ke baza malamu na kati ya libala. Ok, si bakabwana kala à partir ya makambo ya egoïsme oyo, à partir ya bokabwani oyo ya babien, babien oyo, babien privé na biso na kati ya famille ezokabola mpe mabala oyo. Tomoni ete bandako mosusu, batata na bamama, bandako mosusu mabala esi ekufa kala. Kasi toloba, toloba te. Nzambe na biso abi mama, boloba, boteya, bosala mosala, pamba te kimia eza kati ya mabota. Okomona ndako se epanzana nango, ese ebeba nango, égoïsme ekota na kati ya ndako, bokabwana ekota na kati ya ndako. Okomona mokolo ayenga, babongami mpe bakende na ndako ya Nzambe, bazokende na ndako ya Nzambe, nzoka libala ese ekufa. Soki mama, mama na papa nzoka si bakabwana, bana bayebi, bana bayebi, mpo bana bayebi ke na ndako wana kimia ekozalaka te. Bana mosusu bakoyeba te mama, mama na papa bayokani. Ah, ndenge eza boye, tobokola kaka bana, bana baza mike, tobokola bana oyo, bana biso bakoyeba. So bayebi eza mabe, mais na miso ya tata Nzambe eza lisumu monene. Bacouple babalani, balongani, na miso ya tata Nzambe, Nzambe okobombama ye te. Nzambe babombamaka ye te. Batata na bamama, azomona, azomona oyo nyonso bozali kosala e akosambisa bino mpona mariage. Kosambisama mpe ezali na yo. Moto omonaka libala eza eloko te, elobelaka eloko te, mais oza na kati ya mariage ya solo. Nzambe asalaki libala, asalaki libala na ntina, atie mpe mibeko na kati na libala. Soki obebisi ndenge mibeko alingi omekendeka, okozwa mpe etumbu na yo, pamba te ozali kobebisa na kati ya mariage. Mariage ezali eloko moko kitoko tata Nzambe asali mpo totondisa mokili oyo. Esengeli libala ezala, esengeli bosangani ezala, tata na mama, mpona mokili etonda. Nzambe ayebi mpona nini asalaki mwasi na mobali. Mais yo, libala elobelaka yo eloko te, na ntina nini? Mais oza na kati ya libala, elakisi eke libala na yo oboma yango. Libala faut elobela yo likambo. Tata nganga Nzambe, papa nganga Nzambe, mama nganga Nzambe, linga likambo etali libala te. Ya bandeko, mpona libala, koboya likambo ya libala te. Eza mpona bolamu na biso, eza mpona bolamu na biso, tata na mama, mpo bandako mingi eza na pasi, bandako ebele eza na pasi lelo. Bokoteya banganga Nzambe, tozomona tokoteya kaka bandimi na kati ya église, tozoteya bango misala, tosala boye, kasi bandako na bango eza ya kobeba, na bandako eza ya kopanzana, mabala eza ya kokufa, kimia ezali te na kati ya bandako na bango. Koproche bacouple ya ndenge wana, koteya bango kotia kimia na bandako na bango, po bandimi bakoya na ndako ya Nzambe, bazosambela, kasi kimia na bandako na bango ezali te. Wana mpe eza lisumu na miso ya tata Nzambe. Kolandela vie ya bandimi, kolandela ndenge nini na kati ya ndako kimia soki ezali, kolanda, kotala banganga Nzambe, bakengi kosala mosala tata Nzambe. Tozozwa barapport ebele, kimia bandako ebele ezali te. Voilà, batata na bamama, yango tozali koteyela, eza mpona bolamu na biso, koyeba koteya bana na biso ntango baza mike na kati ya ndako. Ntango bana baza mike nde toyeba koteya bana, mpo bizaleli mosusu oyo tomona na bana na biso ya mike na kati ya ndako, na bana mibali na bana basi, surtout bana oyo bazala ata mosusu mwana aza très capricieux to capricieuse, bana wana bazalaka vraiment, bakolaka nango. Omona bizaleli wana komema na kati ya ndako ya libala, ememaka sikoyo défaut, ememaka sikoyo pasi, ememaka sikoyo incompréhension na kati ya mariage, pamba te nzoka nde moko abandaki yango na bomwana na ye, akoli lolenge wana. Yango makambo etali kende te, mwana oyo azala kaka bo, tika ye, tika ye. Non, faut koteyaka mwana apartage ya moke, azala yango, apartage bandeko na ye, po ntango akokola, mpo na mwana akoka kozala égoïste te, azala égoïste te, pamba te apartage oyo aza nango na conjoint na ye to na conjointe na ye. Eza mpona bien ya bana na biso. Yango ntango nyonso na nzembo tokotiaka baninga mingi babeba na bongo. Ozomona bana bazoteya biso ke bana bamama, boteya biso, kasi boteyateya biso mingi mingi ye, po ete bizali na bino ezala ndakisa epai na biso. Bana babike na mama na papa, bizali na bino eza ndakisa epai na biso. Donc voilà, kuna na régie bobalance biso nano nzembo wana. Donc banda bomwana na ngai. Donc voilà, régie. Biso biso tolela, biso tolela, biso tolela, biso toyokolakisa biso, molobela biso mote tokoteba, olobela biso, molobela biso motuwaliba, tuwaliba be, opesa biso, opesa. biso kofunga libela Bopesa biso bopesa biso kofunga libela Botia biso na mabondeli Botia biso na mabondeli Kasi boteyateya biso mingi mingi ye Pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso bolingo na bino na ndako ezala tata na mama pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso ebandeli na bino ezala malamu bisika biso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso elobeli na bino ezala malamu na bato nyonso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso ezala tata ezala mama moko na bolingo biso pwete bolingo na bino ekotela biso na mitema tata kuna mama bolingo biso pwete bolingo na bino ekotela biso na mitema tata kuna tata bolingo biso pwete bolingo na bino ekotela biso na mitema pwete bolingo na bino ekotela biso na mitema balingani bino ya na bongo Bolenga biso te Bolenga biso te Bonyokola biso te Bolobela biso mabe te Noki te tokobeba Bolobela biso mabe te Tokozwa libabe Bopesa biso kisi te Tokobunga libela Bopesa biso ndoki te Tokobunga libela Botia biso na mabondeli Botia biso na mabondeli Kasi boteyateya biso mingi mingi ye Pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso bolingo na bino na ndako ezala tata na mama pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso ebandeli na bino ezala malamu bisika biso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso elobeli na bino ezala malamu na bato nyonso pwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso pwete bizaleli na bino ezala Merci beaucoup, merci kuna na régie na loyembo kitoko opesi biso. Tolandi na nzembo. Donc tolandi nzembo, toyebi ete ya solo bana bana toteya bana na biso mpo bana bazala malamu, esengeli biso baboti toteya bana na biso, ndakisa na biso ezala malamu epai na bana na biso. Bolamu na biso tozosala yango ekolanda bana na biso. Papa na mama, bolamu eleka biso. Bolamu tozali kosala, malamu tozali kosala yango nde bana na biso bakofutama nango. Tosala malamu, tofanda na kimia na bandeko na societe, tomemaka kimia mpo oyo amemaka kimia esika kimia ezali te azali solo mwana tata Nzambe. Kasi oyo babebisaka baza bana ya Satana, pamba te Satan alingaka kaka kopanza kobebisa, kasi Nzambe alobi esengo na moto oyo akotiaka kimia ezali bisika kimia ezali te, akobengama mwana Nzambe. Tia kimia bisika kimia ezali te, kasi kobebisa te. Yango wana toyei koteya na butu moi, batata toteya bana, bamama toteya bana na biso. Bateyi biso na loyembo bana, bana basengi biso botiaka biso na mabondeli, boteyateya biso mingi, bolemba biso te. Bapapa na bamama tolembaka bana na biso te, mpo na bana bakola na egoïsme te, egoïsme ezala te lobi na mabala na bango. Esengeli na bomwana makambo ya mike mike tomonaka, toyeba koréparer yango, toyeba koteya bana na biso mpona lobi kimia ekoka koyingela kati ya bandako na bango. Pamba te makambo mosusu eutaka kati na baboti, makambo mosusu eutaka na baboti. Yango wana baboti toteya bana na biso, mpo lobi ekozala yo esengo omona mwana na yo akende na libala, aza na kimia. Okozala na kimia, okozala na esengo soki mwana na mariage aza na kimia. Toteya bizaleli malamu epai bana na biso. Bana bazokela mariage, toteya bango bolamu mpo kimia ezala kati ya ndako na bango. Donc voilà, batata na mama, merci beaucoup na bandeko banso balandi biso mokolo na lelo na kati ya sujet tolobelaki égoïsme. Égoïsme eza mabe na kati ya couple. Tolingana, toza na kimia kati ya foyer na biso, kimia donc na kati ya ndako, mwasi mobali, kimia soki ezali na kati ya ndako wana, kimia wana mpe ekoyingela mpe na kati ya église, na kati ya société, bipai nyonso ekozala, tokomema kimia wana. Yango wana tata Nzambe aza malamu, aza bien. Batata na bamama, merci beaucoup. Bandeko banso balanda émission Kimia na libala na plateforme na biso, na groupe de travail, bipai wapi tokolambaka basujet na biso, bathème na biso. Donc voilà, Nzambe aza malamu. Nzambe apambola biso, apesa biso makasi na mosala oyo apesi biso. Nzambe alobi na biso ete tosalela ye na solo, pamba te moto akosala tata Nzambe na solo, mokolo ya suka lifuti ezali. Toyimayimaka na biso te na mokuma Nzambe azopesa biso, mpo lobi lifuti ezali. Moto akosalaka, asalaka na mokili, asala mbongo, alukaluka mbongo na kompani mpo ayebi na suka ya sanza akofutama. Ebongo mosala tata Nzambe? Tosala tata Nzambe, tomipesa, toyika mpiko na mosala tata Nzambe, mpo lobi tata Nzambe akokanisela biso lifuti ezali. Mosala pamba eyali te na se ya ntango. Tosala Nzambe na biso ntango toza na bomoi, tata na nzoto makasi, tosala tata Nzambe, lobi Nzambe akokanisa biso na mokonzi na likolo. Voilà, merci beaucoup. Balanda émission Kimia libala, kasi toyokaka kaka te, tolinga tobongwana, tosala malamu na bafamille na biso, totia kimia kati ya bandako na biso, totika kobombama na kati ya mabala ya cachette. Obomi libala kasi bato bayebi te, nzoka libala ese epanzana na kati ya ndako, kimia elaka te, baréponse mabe, mangala, kokata na mama na papa, bana bazoyoka e bana bazocopier makambo ya mabe. Ekozala esengo te mpo na bana na bino. E Nzambe, présence ya tata Nzambe ewumelaka bisika kimia ezali. Merci, merci mingi bandeko banso balandi biso. Merci na nsima caméra toyaki lisungi bongo na mama Mwilu Neris Mbala, ye moto asungaki biso na caméra mokolo ya lelo. Mbote mingi na bandeko banso balandi biso. Merci, merci, merci na bandeko nyonso ya radio, radio télévision Kimbangi, Rateki UK na Rateki ya mokili mobimba, bipai nyonso okutami. Nzambe apambola biso. Tata Molimo Santu, papa Simo Kimbangu Kiangani azwa lokumu, azwa lokumu, azwa lokumu na mai nyonso aye koteya biso mpona bolamu na biso. Ndenge papa atelemi butu moi koteya bajeune, papa Simo Kiangani butu moi azali koteya bajeune, eza mpona bolamu na biso. Toteya bana na biso mpo lobi bango mpe bateya bana na bango. Biso toteyamaki, baboti na biso bateyamaki epai ya bapapa, bapapa na biso bazoteya biso, bana biso, bana mpe tozali koteya. Lobi mpe bana na biso bakozala mpe bateyi. Oyo tozali koteya, tozali kotransmettre ya malamu, ya malamu, bango mpe bakotransmettre yango na bana na bango, bana bango bakopesa na bana na bango, na génération oyo ekoya nsima. Yango to batango nyonso eti yo mama, yo papa, sala bolamu, zala bizala ya malamu. Oyo ozali kosemer ya malamu, lobi yango bana bakobuka. Ya mabe, yango bana mpe bakobuka. Mais sala malamu. Nini ozali kosala? Nzambe alobi akopesa etumbu na première génération na bato bakoyinaka tata Nzambe. Apesaka etumbu na première génération ntina quatrième génération ya libota na ye. Kasi bato bakolingaka Yawe, bakosala tata Nzambe mitindo na ye, bakolingaka Yawe, akosala bolamu na bana ya bana na bango bayaka nsima. Papa na mama, sala bolamu, bolamu, bana oyo bamona bolamu wana, eza esengo, mapamboli. Bato oyo tozomona basala bolamu na mokili, bakoko na bango basalaka bolamu, lelo bana bango azali kofuta bolamu wana. Ndenge tata Molimo Santu azali koteya biso butu moi, pasi okangani malamu eleka ebele, bunzoto eza mokie, molimo eleka mingi. Merci beaucoup balanda biso Kimia libala bipai nyonso okutami. Esengo makasi mokolo na lelo, ezalaki esengo makasi ya kozala na bino elongo, ya kopartager sujet oyo tozalaki na mokolo na lelo ya égoïsme. Tolonga égoïsme, eza malamu te. Même na misala tata Nzambe, égoïsme eleki ebele. Tolongola egoïsme na mosala, tolongola. Donc tosala Tata Nzambe na solo mpo lobi asepelisa biso. Merci mingi na biso banso balandi biso na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.